bandima ko landa biso baye yo bandima ko apona ekolo baye yo bandima ko landela makambo zoleka en République démocratique du Congo tolobi matondo mingi na baye nyo subazo kanga biso na bisika bozali boza na poto boza partout tolobi merci pour la fidélité na bino bandeko na biso tozo yamba bandeko oyo bazo ya kala mingi te donc sika sika babimi bisika bitumbezo salema yango to pesi ndeko na biso mbote pe boni na yo mbote bandeko na biso nyoso ba congolais na pesi pe bandeko ba africain nyoso na pesi bango mbote monde entier na pesi bino mbote mingi mingi bandeko na nga congolais esika nyoso bozali ba diaspora esika nyoso bozali to pesi bino mbote mingi mingi na bandi na ba ndeko ba o baza na Chine baza na Russie ba o baza na France Allemagne Belgique esika nyoso kuna esika bozali to pesi bino mbote o ba o nyoso baza Côte d'Ivoire baza Mali baza esika mokonzi Traoré akambi Burkina Faso ba o nyoso baza na Congo Brazza baza Uganda baza Rwanda baza Tanzanie baza Burundi baza Zambi bandeko ba congolais netinga to pesi bino mbote to kobosana na fwefo po biso to sa ba villageois na pesi ba villageois nyoso mbote esika nyoso bozali kuna na Nyabiondo Rubaya Masisi centre Mwima na kobosana te Bweremana Minova Sake mboka na biso to pesi bino mbote toza elongo na bino tolingi to pesa bino sango ya solo ezakati na teri ndeko nanga bonio biso toza vraiment bien po ndenge bomoni nga awa na sana esengo makasi po na ere oyo tango journaliste abengi nga na uti kobima na Sake ndenge na moni Sake yango epesi nga esengo na lingi na pesa bino makambo nyonso na kuti na moni na Sake yango mutuna ezoya yoza ye moko opimi na kati ya mboka Sake. Je signale bien que c'est l'ouest de la ville de Goma bisika bitumba ezole kana mikolo ya lelo na ngonga oyo toyoka mike les rebelles M23 bazo linga bazwa mboka Sake mais jusqu'à présent ezo simba te yebisa biso dans les hôtels ya mboka oyo Sake place opimi bitumba kuna ezandenge nini boni quelle est la continuation banani bazo mene balinga boni pesa biso témoignage ya biloko oyo tiki komona eza nini bandeko na biso tolingi to pesa bino sango toko pesa bino sango alokuta te tolingi to pesa bino sango ya solo ata soki bobengi bandeko netinga bandeko mosusu ba obaza sur terre bakoyebisa bino bokotuna bango soki sango na lingi na pesa bino eza ya solo to ya lokuta sango ya solo eza sango nini sango lelo to sa vendredi akalmie za sur terre lobi pe akalmie za la ki sur terre même mercredi wana ndenge bino moko boyebi ke arme mapinga na biso ma ekolo na bandeko na biso bazalenu biso nano to bandi bitumba te po biso tozo sala defensive to sala offensive te yango banguna ya M23 le mercredi balingaki ba déborder mboka na biso basala makasi na bango nyonso po bazwa mboka Sake me balonga kite bakomela ki esika nini kote kuna na nzela ya kokende Minova esika babengaka kanve wana ngoma moko ezali pene pene kana ngoma mosusu eza ngoma ya Mwambaliro Monguna amekaki ko sala makasi na ye nyonso po basimba ki katre kwe nyonso bayaki ko atake defense na biso ya Mwambaliro ba mosusuka basala ki ba strategie na bango ba déborder ti koko makamve balingaki ba kende kote esika babengaka Mubyara kote wana ezaka pene pene na ngomba babengaka ngomba ya Banyamacha batoana banguna wana basala ki ba strategie na bango na ndenge ya kosala ya arme na biso na ndenge ya kosala na mapingama ekolo na bandeko na biso bazalendo
bayeba ki stratégie ya monguna na côté kuna ya kimoka na côté ya rutobogo na côté ya chauve pene pene kuna kana park monguna linga ki asala stratégie na e ayeba ndenge nini akozwa mboka sake atiape mobulu na mboka mugunga me azwaki chicote babeti e fimo makasi mercredi wana tiba kimisae na lelo armée na biso ezo sala ratissage na mwambaliro kote kuna ya kamve kote kuna ya chauve kote ya lutobogo kote ya kimoka kote ya antenne monguna a makasi te ya ko répondre po mercredi babeta e bazwa perte ebele babomi bango bakufi neti banyama yango lelo tolingi toyebisa bino ke soki arme alandaki bango te po biso toyebi ke biso tobandi nano bitumba te mekala mingi te ndenge mokonzi ya mapinga mokonzi o akambi mapinga chef d'état major Christian Tshiwewe que je respecte beaucoup ye moko ayebisi bandeko na biso alakisi bango ndenge nini bakomi ndenge nini bakosala na bandeko na biso ya sadeke ba o bandimi koya kosunga mboka na biso po bitumba o kouta Rwanda kouta na Uganda bitumba oyo batala ndenge nini ekosila yango biso tokoyebisa bino nini sake eza mboka neti bamboka mosusu te ata soki boyokaki ruba ekweyaki soki bino bozalaki kokanisa ke ruba ekweyaki me bazalaki koloba kokweya te me biso tolobi ndenge naza mwana saki na ndenge naomona bandeko na biso ndenge tomipesi mpona mabele ya bakoko na biso mpona mabele oyo koko Lumumba akufaka mpona yango koko na biso Mzee Laura Désiré Kabila kufa mpona yango yango biso bana sake tolobi biso pe sake kokweya kate mokonzi ya mboka son excellence Fati Beto okomaki sake zala na confiance na bana na yo ya sake bakokweyisa mboka wana te yango bi bandeko na biso sika nyonso bozali bozala na confiance makasi tango bitumba ekobanda shasha ngumba ndumba totia mure mure ngingwe karuba rubaya ngungu esika nyonso wana ekozala libere ekozala libere toza na confiance mingi na armée na biso na bapartenaire na biso ya sadeke tolingi bino makasi tozela katos banda opération na bino biso peuple tokozala sima ya bino kobetela bino maboko kopesa bino mai kopesa bino biloko ya kolia po toyebi ke monguna aza makasi te ezalaki kaka po mokonzi ya mboka azalaki na diplomasi lelo bitumba tolobi kuna bitumba ntango ekobanda biso toza na bino eliki ya makasi mpe makambo oyo nazoloba eza makambo tosali diskusio tosali dialoge biso na bandeko na biso ya sake po moto apekisa yo te ke sake moto akotaka te sake bato bazokota po sake eza sous contrôle ya mapinga ma ekolo FARDC na bandeko na biso bazalene lokuta te soki olingi oyeba solo benga moto oyo aza kuna na sake biso tokomaki ti na rutobogo esika babengaka na ekole ya lycée Pain de Vie wana bandeko na biso bazalenu baza esika wana na FARDC tokomaki ti kote ya kimoka esika batekaka bamabaya wana ozwi gauche eza nzela ya komata kote ya antenne Kiuli tokomi ti esika wana armée na biso ezali armée na biso eza korekipere yango te kutu monguna azwaki yango te monguna azaka kuna na bangomba po oyebi strategie ya Rwanda bango bayebi kosala bitumba te esika ngoma eza te bango strategie na bango ya makasi bayebika kosala na bangomba me na bangomba wana
balinga te bango moko bayebike tango ka toi ekozala mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tango ka koloba akopesa mibeko bitumba ebanda balinga te toko beta bango toko boma bango toko kimisa bango soki bayaki 1000 bakozongaka ça soki bayaki 10000 bakozongaka 1000 napesi bango 1/10 na bango ne kozongaka koloba lelo comportement oyo ba ndeko bazalendo bazo afficher na kati ya baline de front comment lelo to koloba est-ce que bazaka na morale est-ce que morale les a tête toujours na ba vidéo ezo tambola et que bango ne bazo sale que lelo bazo na morale te pona mukozi ambo kazo tambola ebele yebisa biso yo bimikuna bazalendo balobi nini morale na bango ezali qu'est-ce que ces gens disent yebisa mo muke bande kona biso eloko toko ebisa bino muzalendo akotaki bitumba azaka na intere moko kati na bitumba wana eloko etindi muzalendo bato mosusu balobaka ke muzalendo po bayebi ete nde omonaka bato balobaka kaka koloba biloba loba wana za biloba loba journaliste wana za biloba loba un vrai muzalendo akota az muzalendo aza soda te un muzalendo signifie un patriote qui accepte de mourir à cause de défendre sa patrie alors bato soki bato balingi bapekisa bato balingi baloba lokuta bato balingi bakabola bato yango bato bayaka kana ba message ya lokuta wana za guerre médiatique moto akoloba ke muzalendo asi alembi pe muzalendo akolemba yebaka eza fo muzalendo ne konanga journaliste na bande kobino bozolandanga bana sake bakolemba te bana bweremana bakolemba te vrai muzalendo ya Nyiragongo vrai muzalendo ya Rubaya vrai muzalendo ya Masisi vrai muzalendo ata aza na Kinshasa akolemba te mpona mboka na ye likambo ya koloba ke bazalendo balembi nani yo moto ozoloba likambo wana suka ya emission topesaka nimero benganga naza na moto nakotambwisa yo tokende ti esika nazoyebisa yo otala soki muzalendo aza moralize to aza demoralize ndeko na nga journaliste baloba na bino lokuta te bazalendo baza nsima ya maloba ya mokonzi ya mboka parce que bango mpe baza bato baotala diplomatie ndenge mokonzi ya mboka azosala bazalendo baza nsima ya mokonzi ya mboka bango moko bayebi ke arme na biso kala ezalaki esi ekufa kala mpo basalaki bamixage na babrasage bainfiltre arme na biso lelo mokonzi ya mboka azotala ndenge nini arme ya congo ekozwa dignité d'être l'arme digne de son nom parce que ça ce n'est pas l'armée rwandaise le FARDC c'est l'armée congolaise et tout ça mokonzi ya mboka azosala yango biso bana Kivu biso bato ya este toyebi mokonzi ya mboka azosala efo na ye nyonso mapinga ya FARDC ezala mapinga ya bana Congo mpo makasi ya armée bao basalaka na armée ezaka bana mboka bandeko ndenge otuni nga réponse na nga eza nini journaliste bavrai bazalendo baza toujours couragé baza bavrai bazalendo baza toujours na position ya bango ya koloba ke bakondima te mabele ya bakoko na bango un envahisseur comme Kagame un envahisseur comme le Tutsi rwandais qui vient envahir notre sol congolais le vrai wazalendo wana balobi ke nous n'accepterons jamais que cette terre que
mabele ya bakoko na biso ba oyo bauti libanda ya mboka na biso baya kokamba yango yango ndeko na ka journaliste bato ba pekisa bino te bandeko na biso bao bazola na biso bato ba pekisa bino te ba vrai bazalen baza moralisé ba faux bazalen eza te lelo nde bakomi demoralisé bazalaki demoralisé depuis kala. Faut nous aller nous aller l'autre né à commis découragé. Pour quand il a basalé, mon gun a côté ça qui stratégie. Y'a coluca façon y'a co déstabiliser, peut co démoraliser bah vrai basalé. Yango bah vrai basalé nous ka basan à Bangongui sur les lignes de front basa bien positionné. Coute message oh. On y a lobby qui a accepté Fardese, Basangisana Bangona, Sadeke, Babeta, Kagame, Mapingao, Atindaki na Congo, donc Babeta M23. Wana, Konenanga na ebite soki okokende wapi. Wilingu Ngoma okokende wapi. Bertrand Bisimwa okokende wapi. Kagame akozwa mapinga nae akozongi sango na Rwanda po Rwanda za bango biso toza ba kongole Kongo za ya biso sikoyo yo swandiza president sorta ya seni okozala wapi aza swandiza te aza president ndeko nanga journaliste moto akozala asaleli mboka neti president ya seni aya komikuta kati na rebellion ndenge nini yango nga na lobaka Corneille Nanga yo ozalaki swandiza president ya seni donc moto atiaki yo wana comme president ya seni ayebaki système kanabino azuyo atie yo wana. Donc, on a la maquette, mon coboe, Azuyo Katia Yoana, Po, Bozalaki Koeba, Makamoya Lobby, Bisoto Zalaki Koeba Angote, Nangolou Nanzambe, Na ki Bozalendu Nabiso, Na ki Patriote Nabiso, Leloto Sito Ebi, ba stratégie Nabino, Kalamingite, Sadeka Lobike, RDC, Tomoni Lelo, Bosi bokomi na dimension mosusu. Sadeke alobi tomoni ke FARDC e monte a puissance po sadeke kala alinga kite ko banda bitumba te po azalaki komona faiblesse kat narme na bison. Donc lelo sadeke amoni ke FARDC asi akoki sinyoso. Yango alobi ke na kozala ka pene pene ya FARDC tolingi tobeta M23 basamwa Baye bake basala ka blague na République T. Merci. Corneille Nanga. To ebite esika nini okokende. Pe oye bake to si to efase na kati ya liste ya bakongolais osa kongolete. Osa kongolete. Na Rwanda soki okokende tokolanda yo tokolanda yo soki Uganda soki France esika nyoso okokende. Po si osali yo osi o trahire mboka yango tokolanda yo tisuka titokokotisa yo na mabele pe tokokunda yo na mboka o te tokokunda yo toyebi te esika tokobwaka ebembe na yo. Merci ndeko na ngai tokosilisa mpona tokabela bandeko na biso ya FARDC message oyo bayeyo bazobeta madale zotere ya sake yeyo baza déterminé na mukolo mwa lelo koloba eke bitumba oyo sengeli esila na bayeyo baza na kati ya bitumba bazo banza lobi to lobi kuna totala soki ba rebelle ango ya M23 système wana kosila na kati ya mboka na biso. Eloko na ko yebisa mapinga na biso ma ekolo na pesi bango losako na pesi bango losako pole loso ki sadeke andimike akosala na bino biso ba otokenda kakuna bino bo toyebi ndenge sadeke lopango na bango eza pene pene kaka na lopango ya mapinga ma ekole message ya encouragement pa ya ba FARDC esika wana nde nazokende
soki lelo Sadek animi kolobake to kokota ligne de front elongo na phare de ce parce que asi ayebi ke phare de ce za makasi potango oyeko sunga moto omoni ki za faible yo pe obangaka pe ozongaka yango Sadek soki animi ko sala na bino elingi kolobake Sadek si emoni ke bino boza makasi to pe si bino losako kote ya rutobogo ndenge bozo sala kote ya kimoka ndenge bozo sala kote kuna mwambaliro ndenge bozo sala kote ya minova bweremana losako nzambe azala elongo na bino tokolemba bino te bino pe bolemba biso te ndeko na ngai numero na yo s'il vous plaît tosa sur plus 243 97 86 67 281. Merci bandeko na biso, merci ndeko na biso, tolobi matondo mingi pe na mukolo mwa koya pona basango na biso yasika.